Baraba. Sodel. Bima katina ye. Sodel. Sodel. Tika ye. Tika ye. Tika ye. Na lekisi. Na tika ye. Na lekisi. Tika ye. Nga tapo mena pata kabota. Azate ti. Leleze mukola suka. Balinga iba bome na pasi ya kobota. Po azate ti. Leleza mukolone ya suka. Leleza mukolone ya suka. Dayo koti na famina ka poani. Papa la gade mono abali. Ya koto baki to bome na pasi ya kobota. Ya sali te cha ye awa. Lelo bo sali eroke ayatika chesika. Aza libéré au nom de Jésus Christ. Na libéré ye. Azo bota sens of. Au nom de Jésus. Yoka. Eloko yonso balobi eko sale mate na vina yo. Makila na yesu na butu na yo. E ganga po na yo. Accomplissement à 100%. Na lobi accomplissement à 100%. Ganga amen yabaoba trois fois. Nalobi au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Opimina maladie wana. Na kombo na Yesu masia. Opimina somaji wana. Opimina somaji wana. Tu es libéré de ce chemin. Yo, Obimi. Toi, tu en sors. Obimi. Tu en es libéré. Obimi. Tu en es libéré. Au nom de Jésus. Yesu. Esoba. Akaya. Ayaneme. Ekalaba. Ekaluba. Mabroko tobo shada. Agataga. Andemia katabaya. Agataga. Mashepara katabara. Eloko wana. Cette chose là. Ekome la kabangonyoso. Il leur arrive à tous. Yo, Obimi na butu alelo. Tu en es sorti ce soir. Obimi na butu alelo. Tu en sors ce soir. Obimi. Tu es libéré. Oh yes, makaya kagabaya, agata gatabaya, aya teke bede kede, ekaluba kaya taba. Oh bimi na buju alelo, ebado. Ayaneme, ayaneme, rebaya, ayaneme, eliya kadaba, ayaneme, eluwa mandokoto, esoko, zabra kadaba, agayoto bosa, ulama okoto, abimisi bangona Egypt, il est libéré de l'Egypte, pour positionner bangona Cana, pour les positionner, abimisi ona Egypt yalelo, je te libère de la positionner yona Cana nayo, je positionne na kombo na yes, au nom de Jésus. Ma sobra dia. Ayabaraba. Moto e pela e chuma. Que le feu s'allume et consume. Moto e pela e chuma. Que le feu s'allume et consume. Au nom de Jésus. Na kombora Yesu. Ayakataba. Abro sakaya. Ma kosa gabade. Ma kele ba yakate. Bora kata yaba. Sobre ya de gabaraba. Me kosa de yege. Eka mando kote. Bora kata yege. Nabre ka yaba. Bora kata gaya. Elua ba yakate. Maka tobo koshege. Eso tobo koshilaba. Yes. Azosos, Ascaliba, Azosos, Kaleba Kataba, Azosos, Ekosokota, Kundi Bana, Sengelo Bota, Namokilio, Yokekepa, Nabimisi Bangona, Kombona, yes, Nabimisi Bangona, Kombona, yes, Nabimisi Bangona, Kombona, yes. Ezobo zigabala baya. Ezogo zigebele gede. Alega posa duya. Yaka na mama ya zemi wana. Quelque chose se passe. Et le comment quoi ils ont salama. Cause à la distraite n'ego. Ne sois pas distrait bien aimé. Oh yes. Et Kosovo. Banda ko déclarer sorti na yo.
Déclare ta sortie. Je sors. Yesu a yebisi Lazare. Jésus a dit à Lazare. Qui était en train. Il a mentionné son nom. Lazare sort. Il a dit Lazare sort. Il locomote et coco retenu par l'eau. Et rien n'a pu retenir cette parole. Par la il est sorti. Cite ton nom. Déclare c'est ton nom. Que tu sors de cette chose-là. Vie que tu sors de cette vie de masturbation. Vie ma tu sors de vie de péché. Opimina maladie wana. Sors de cette maladie. Opimina oppression wana. Sors de cette oppression. Aya kata ya tekele. Yes. Esobaya. Kela barabo. Esobaya. Mando koto. Esobaya. Zusa kala. Aya tekebede. Beli anda kebede. Ekataba. Ekoroto ya zame etuba. Kele fere de konsu. Etuba yo. De konsu. Sane. Dima kati na yo. Elke pa. Tout ce qu'ils ont déclaré quelque part. Eko sale matena vina yo. Que ça ne s'accomplira pas dans ta vie. Nansela ya makila na yesu. N'a décrété accomplissement à 100%. Ganga balamisa tu amen yanzoto mnene. Balobi okobalate. Ils ont dit que tu ne te maries pas. Ato bali okobotate. Même si tu te maries. Malobala bango esonge la bango moko. Que leurs paroles fassent retour. Malobi esonge la bango moko. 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 Esonge la bango moko. Retour à l'espérité. Malobanyo son mabe. Toute mauvaise parole. Baso poa que la yo. Projeté. Nasi manayo. Ella ta bango moko. Na lobi ella ta bango moko. Na lobi ella ta bango moko. Alléluia. Quelque chose se passe. Élève tes mains. Élève tes mains. Élève bien tes mains. Amashopa la katabayat. Ekaluza pande kelia mahaya. Le sang de Jésus. Makila na Yesu. C'est un mystère. Ezali bombami. Erosopo jika palagato zozo prozia la maya. Agatoboko sheke dege dege dege. Na telemisi mugongo na kati ya makila na Yesu. J'ai brandi la voix dans le sang de Jésus. Étouffé, et boma.